kisa bokoko eza maladi oyo etretaka biso tokenda bazamba tokota bazamba toyebi ke kiso na otraite mutu boye na otraite mutu boye na otraite mutu boye mais sikoyo soki na spiritualité oyebi eloko te otraite bato wana nyonso alobi so olandi réponse nanga bien so olandi réponse on appelle sur bien yo mo ozobengana na nani docteur spirituel est-ce que ba paralyser nyonso bato bazobela ba AVC nyonso bato bazobela yo ozokanisa ke alaleka abo vu AVC non eza mutu musu aza directeur na société ba pesi AVC pour mutu musu so remplacer mais yo mutu bongo ozo mo mi hôpital est-ce que maladie eza maladie ya normal to eza maladie spirituelle peut-être ma botte bana no nyonso batsa ba likola nzete yo ebate mais banzo peso ba kisozo melo bikate ba boke lo maladie bonzo to ngoma obimisaka ba tâche ovandaka liboko etengami munoko etengami AVC yo zo kanisa peut-être eza maladie moko zina ndaku to vanziateur nde bakoma oloba ok eza ba esprit ba peso maladie na po musala mo banda osalo kokate to chance boye banda oyela yo ekomelo te bo ba bisananga me ba ko réparer na binote po ayeke pa nanga ne bande opesi mutukisi atia tsango ba mai atindeli okuna obikite ok ya mélanger tant osilikele asiliki alingi suko mona ote tant yo otindele monga kimio mama so oza na problème papa so oza na problème ya na benga bino tabana mutu nyonso oza na problème neti problème ba jouer est-ce que dans lobby non dans lobby ngote eza ba jouer mususu baza wana au cas où on a proposé une équipe moi monene ba somba mais comme la moment ma camion se bloqué et là ok ça pas problème spirituel. Cette émission est offerte par Papi le Roi à la carte illimitée. Mokili mobimba boyo kansango malamu oyo eye nini yango lisusu yo pe Flat Hotel HP eye pona kokokisa bareve na bino etongami na banorme international pona baséjour na bino na bavacances na bino boza pepele ebongo pona kolia pe komela Flat Hotel HP atie na disposition na bino restaurant VIP pona masanga qualité nyonso bokoluka ezali Flat Hotel HP abakiseli bino lisusu wifi ya ofele lokola kaka na poto ndeko na ngai côté électricité bosana na yo molili po Flat Hotel HP ateli bino générateur ya tumu pia botuni ngai soki Flat Hotel HP ezwami wapi Flat Hotel HP ezwami bongo na commune ya Kalamu centre-ville na quartier Kimbangu avenue Makanza numéro 10 Bona ba réservation ya ba chambre bobenga na ba numéro oyo plus 243 90 38 96 420 ebongo pona bino bana poto tobengaka ba professionnel bobenga na ba numéro oyo plus 33 60 53 84 625 Flat Hotel HP epesameli biso lokola bokonzi ya likolo epesamela moto nyonso oyo ezali cadeau signé Flat Hotel HP. Mbote na babone nyonso to ya Watas TV kane na mesana ko yebisa bino na mesana ka kopesa bino ka basango na mesana ka ko yebisa bino mwasi nzambe yo na bike bozo luka eza ngo eloko te na za na ngai za ko par rapport ya par rapport emo classe emo musala ambe ming ne classe quoi mais musala na za na nga vraiment na za na miko na tike boso moko asara na emo asala makambo nga pesa ka makambo ndenge ezali
merci na bino na bien quelqu'un batanga na message déjà ko pesa bambote papi le roi la carte limitée mon piquois dollar na euro pourquoi pas livre sterling yende makambo babi via batamalele privé batamalele bozo welele bozo djembela botika et José Ndombe premier ministre yende makambo mona Paris à solo Brown Mangoya garçon de Paris yokutu pemisa molimo Kevin Kamba garçon malata kitoko na Katia France quoi donc tozana invité na pembe docteur spirituel auto bengi docteur ya milimo o nazana ye lelo invité na ngai bokomeka koyoka ebino moko ye moko meka koloba nga nazaka wana pona kotambola ka pona koluka to c'est biso mizane misala biso to tambola to genda koluka to baza trop teka sur polémique donc toza partout to sala msala nyonso ezana ba pub kana na ebisa bino to sala ka nyonso to bolanda docteur spirituel. Bonjour docteur spirituel. Bonjour maman. Mbali boso na ko ma émission na bino. Boyambinga c'est bonne santé. Santé kitoko makasi. Leo na yena luba na vanda nye mingi na vandi penza donc leo na yena bimisa o na zana. OK bandeko docteur spirituel alobi avanda mwa mingi lelo na posa abimisa o ya zana ngo tokoyoka o ya zana ngo akobimisa ko yebisa biso pe o to yeba kite to yoka ye neti ngai oyo vraiment na yebiye ngai vraiment na yebiye na yebi na ngai mi bomba na ba kwa na ye na ba mambe belé onga na yeba mi bomba na kwa nembe tout le monde le long vraiment na kenda ki tiko lukaye esika zala kanabi non docteur naza vraiment na posa na yo makambo zo sala ba témoignage faut o lobelango faut pesela ngo ka makambo ndenge zalaka docteur spirituel o mi bombi mingi koloba bana kin pena bana poto de to ba TV za radio te bana posa ba yokayo nga mi bombi mingi pourquoi na tse ba tuliboso batu basala ngana za coulisses bino bo sala mais na moni batu bazo sala ndenge nga zolinga musale salama et ça ma bongote ba ventiler ba bimi ebelé ba charlatan ebelé donc na koki suko supporter na comment on appelle mususu ya bandeko ya batu oyo ba on bazo soigner donc et salinga passe nde na mi bimi si le na lobaki nga mo docteur spirituel na ye ba ba ndo bikisa bino ba kisi nga na ma ba kisi na molimo po bazo bikisa bat ba bikisa bat bikate or il fallait bazonga lisusu batuna nga mais ba balandi mbongo opesa mutu kisi boye olia ko soigner mutu bien azui kisi le même kisi opesi kisi neza bien makasi abakisi ba mai po azonga lisusu pa note alia batu mbongo et c'est peli singate yana obite na ndenge na bosengi na yo nde bimisinga su lelo na ya koloba na ya penza koloba bandeko na nga nyonso o baza ba maladi ngamo lelo docteur spirituel na bimi babiksi bino na nzoto mingi babiksi bino na nzoto bapesi bino bakisi nga benga ngo baswa diza bakisi na bango bapesi bino bo bikate or omoni biso to ba africain to ba bantu omona na vie o tozana en Afrique awa makambo ebele zo salama mutu mususu azobela opese ba bido bakisa komela bakisa zo bikate o maladi ne wana o ezo bikise wana te yo zo bikisa wana nzoto eza na nzoto te maladi ane eza spirituel mais yo banjo pesa mutu bakisi ebele pe bakufa bapesi ba bakisi ebele batumbi base ba matrice babebisi ba mibali ya batu bato ebele bakufi maladi ya pesa ko pesa mutu bakisi mususu etumbi nzoto maladi ya pesa moyebi kizate paralysé mutu azaki paralysé boko mo akomi su paralysé oh ba problème mususu eza spirituel. Docteur pardon docteur soki na bina landa soki na lobina yeba docteur spirituel obikisa ba maladi ndeti maladi nini o bande ko pe posa ba yeba ba maladi zo bikisa ozoloba kaka wakisi et tout meto yeba maladi o nini docteur spirituel azo bikisa na pourquoi on mi pesi combo docteur spirituel. Bon, premièrement merci pour la question on a mi pesi combo docteur spirituel pour ngamu na mi pesa combo wana te bato ngana bikisa nde babenga ba biyo penza spiritualité fin biso to banu bengo lusu na kombo no to banda l'autre banu bengo ka docteur spirituel kombo tellement siko kombo panzani bato nyonso ba kombo bengo ka na téléphone docteur spirituel donc kombo na ngeli moi na ndenge yo mo pe muto ala kisaki yo nga nda benga tellement ça ko no tu n'es pas docteur spirituel yo mo yeba mo mona voilà donc kombo aneza pa kombo na ngate na kombo na ngeza alors ngana bikisa bato na spiritualité po na Afrique ama mama bezo sa matro mama beba to mitema mabeba leki mingi
omona mutu mususu abotaka te banda kota libala abotaka te bakanga matrice na peut-être batsango likola nzete bakunda ngo quelque part mais mutu abongo oyepa na yo banzo pese bakisi ozo medise bakisi o medise bakisi ana esani tant que logo balongola nzoto nena ezongi te alors ngana kenda na kolandela nano loko ba bebisi na nzoto mutu so na moni wa maladie normale to ni ataki na nzela to osimba ki ko simba to ba tsela ki ko tsela wana to aussi sango na nzela bakisi mais so ki eza maladie oyo mutu abwakela ki yo so eza maladie oyo zwango na famille so eza maladie oyo mutu mwa mutema mabe asali yo bongo mibali mususu basi mba komisa ba puissant est-ce que ba docteur ba soigner soit ba soin disant ba docteur ba soigner ba est-ce que ba bien yo mto ye pano banjo pese ba bido ba kisamila et bon c'est moi si muta baby sai ba bido ba kisana esana et ça le côté il faut non ko lania mutu spirituellement soka biki omoni ke moi normali musu po mobali musu so biki sai nzoto na ki mobali telemi meza penza n'efficacité te biki li ki babo voilà donc lo bongo ezate ponga ki na be sanité mingi na TVT po ba te bele ba kanisa so bi ben sanité na TVND ba maladie ba ebele non ngeza yaka yo mona o comprendre o ye o vivre o yo ko mona ndoko panza sango donc yo lo ba penza mingi makasi ezate nga ba maladie da biksa question muso tu nga ba maladie da biksa ba maladie ba pesi ba hémorroïdes impuissance sexuelle moi si abotaka te ba prostate ba maladie belo mutu aza paralysé ba maladie belo na aussi pardon docteur spirituel mutu aza paralysé okomi prophète bien nini nebi kama kama mutu akokabilo ko sa pasteur nanga évêque général Albert Kakenza Mwanambo po ye côté wana do pemisa molimo évêque donc côté da pemisa siko yo ozotelemisa bakoka nzambe na ngai docteur spirituel Nzambe nga lobi so landi réponse danga bien so landi réponse on appelle sur bien yo mo zo benga nani docteur spirituel est-ce que ba paralyser nyo so ba bazo bela ba AVC nyo so ba bazo bela yo zo kanisa ke alala ka bo azu AVC non eza mutu muso aza directeur na société ba pesi AVC pour mutu muso so remplacer mais yo mutu bongo zo mo mi hôpital est-ce que maladie est maladie il y a normal que ça maladie spirituelle et bon ce que yo bando traitant na bakisi ko pesa mutu babido bakisi pourquoi o benga docteur spirituel tango ozo kamwa so na obikisa AVC il kambo kamwote eza maladie ya milimo non docteur excuse na kamwote so bikisa AVC côté les misabakoka yonde na kamwote docteur nga lobi nga penza lobi mambo tele misabakoka te nga zo loba maladie kikoka eza bande kona biso mususu bakoka botama bakolese bukana wana eza ndenge nzamba tinda mutu mususu asaki accident makolone bukani eza accident akuta nango mais nga maladie nyonso oyo babwakela mutu oyo peut-être azongo par hasard oyo peut-être abelango eya normal soki eye normal na kotala na spiritualité so maladie eza normal aussi bakisi no normal olie na pesa susu bakisi bato bakisi na boyi po babize mingi bazobima na ba TV mais bazo zonga na simananga aye pa nanga pesa o pesa mutu kisi normal oyo ko batu mususu docteur mutu mo mutu ano tinda biso kisa pesa biso ane simite ne na zu décision lelo nga mona bima na boy ko mona bandeko nanga ba souffrir surtout bandeko na biso bazana mikila libanda bandeko na biso mususu bazana Londres na Paris na Allemagne na ba Gabon ba mboka na nyoso libanda ba Canada les États-Unis bato belé ba maladie kuna mais ba docteur a mingi na zu ba appel bazo abiser trop ndenga moko siko na yenga moko a personne mutu ba bolukaka ndenga ye donc nga mo siko na ye mutu nyonso aza na problème na ye na yebi ke limero na ngezo leka déjà bo mo nango mutu nyonso aza na problème na ye mutu nyonso na problème ne eza ba boakela maladie bambelisa ba kisi obikate wana eza makambo mo ya olandela su ya ba kisi bongo te to landela ngo spirituellement peut-être batisa eloko mona nzoto eloko wana neti basi mususu baza na sina traitement à moi si mo boye bazwa biloko ya mbila bakoti na sexe ne ndenga besprit donc mobali ata koti na nzoto na ye so abimisi mai na ki mobali nyonso zo suka na oka na biloko ya mbila wana o comprendre donc il a koki ko botaka jamais siko moi si abongo tango zo pese bakisi azo mela bakisi na ki ne po esala ni si mukona yako bimise biloko wana bimi amoni yango boye moi si on a bota akoma loso na bana 5 moi ba ko bien spirituel bébé spirituel
Vous comprenez? Si quoi moi ça bon PC baki ça obika mbulani. Nana papa moko makolo nyoso banda otambola te. Ba memi e baki ne bazo sa nyoso muta obika te. To ba na papa ne pa na talinga bi ah. Mais papa yo azaki directeur na bon na otanga kombote. Papa oyo problème o azana ngo eza ba boakele na musala. Na banzola ndele na spiritualité na landelier na ba prière papa telemi. Ndena yo pese ba kisi et fortifié kaka ma colonne akoma otambola akoma bien. Na sanga ke kuta ça témoignage mais abi na qualité na ko bima na TVT. Donc c'est ça. Oui, docteur spiritualité, ceux qui ne comprendraient, de konanga moro boya uti kotuna ngai Kevin Kamba na Paris, uti kotuna ngai binanga moi si nzambe olobaki mingi ok n'est pas docteur spiritualité okoye bisaye orosola na ye par rapport ya likambo o etali ba fille mususu o ba chance na bango fille mususu mona bota ma chance bumba la moko o bande ko zozo susu te makamune zo simba te ezo avancer te est-ce que ba côté wana pe o sali sarango comment maman ndo zo mona nga awa ya na bi ya ba question mususu o lieu poser nga yo kutu ndé falo ba nubete la ba ma solo nga problème na ngeza problème spirituel nakuta na ba fie belé bande ko na biso mususu a ville ah bande ko na biso basi basa musana ba na ville nga benga musala bien quoi mususu muninga na yeba bande kulala na ndé bazwa banda kuwana bebisa ye mo ami mona na nzota otambola mais mibali wa bande ko zwa ikala bazwa ka lisusu te OK ba latise masque tango aye pa na nga Nathalie nga bia o eza yote il fallait ko longole masque wana après azongela musala o longola masque na ba kisa bokoko za maladie etretaka biso do kenda bazamba tokota bazamba to yebike kiso na traiter mutubo na traiter mutubo mais si ko soki na spiritualité ebe lo côté o traiter bato na nyoso ndeni neti mutu mususu o to yebisanga sikoyo ndeko mo peut-être azaka bien mais makamune tambola isusu bien mais ça spirituel yo komo ko vanda peut-être au saka na bureau mo balongolo musalo mo na normal yo député ba invalidé ozo mo na normal et bon so na famille ba sepela te peut-être un sénateur problème comme yo ba moko bela maladie mo ko ka so bimato ko tambola te eza problème to ya baninga to problème ya musala to problème ya famille mama mnyoso za ovanda te na lukaka docteur mo boya pesa ba kisi na bikate Lucas docteur spirituel netinga oye na ebiso ba problème oza nango to bandi ko landela ngo spirituellement soko biki esengi mo ba kisi bukie to ba kisa po e renforcer personne zoto makasi ndeko zo ça peut-être aza ba problème ndongo to ebisanga ba chance bani est-ce que biki ba chance ba tumususu na samai ba chance ba te beleza samai ba chance ba tumususu ba tsona milangi ba boka na ba toilette c'est comme mutabongo e pa no pasteur to pasteur nazana ba problème papa sunga biso malade ya bokoko na ba problème est-ce que ba kisino ane ko biki sa mutabongo eza ba problème spirituel il faut balandela ngo spirituellement eza basi mususu mabala mobali na nga so sentir yete basi ba baby sanzo to na kibo mwasi ba baby sai makasi siko mwasi bongo yo vanda kana libala lokwa kizengi ba pesa ba bido ba mai mususu za na mbanda moli banda abwakela maladi ya ko bwakela mais so batali on a monde spiritualité et oye ba ndeni ke bakangi ba baby sionzo to na milimo milimo mabende baby sionzo to il faut avant banda ko soigner il faut banda na ko soigner esprit na yo après ba ko soigner nzoto na yo mais yo babandi peso ba bido ba kisozo melozo mela oui comme ba kisozo mabete mais il faut no batala eloko nini sali ki nzoto no ko mabongo vous comprenez donc moi na pesa ba témoignage belé na ebisa bido ba témoignage belé za te donc muto azana tembi muto mo ke ya bande ko msuna poto banda kenda poto si le lozo amikandate mais ça la kazo si mambo ko mazo amikandate OK déjà mukanda ne bima na monde spirituel ba kanga yango quelque part pour ba freiner ba avantage excusez-moi docteur pardon so ki na tali to bengo sanganga ça que soit kinganga te omoni même ba quoi ni ba pasteur bokende pas pasteur na bino oza na problème pasteur azo biso tikela ngata na ça ba prier pour nya peso ba prier wana yo mo sala te c'est que ça na secret moko na bible za caché vous comprenez ba ko dévoiler ngote
Vous comprenez? Au moins, il faut bisa mutu dans le monde spirituel. Il faut que mutu se sacrifier. Biso ba docteur na bino ba yake pa na bino ya bomo na ba on ba TV. To se sacrifier combien pour na bango? Ayi yo problème à mutu, mais mutu ya zo bikisa na tikali. Ayi yo juste photo à mutu. Au bandi ba prier pour na mutu, no bandi ba prier mutu na biki ya dondo. Est-ce que ça bien? Mais si quand on va doper ça mutu ba kisi maladie ezongi aye biso ndenga o réparer maladie wana te. Oh ngane muna bikisa mutu. Il y a peut-être un peu de réparer maladie. Moi, c'est défendre des athées à Kiminaï. De vos hommes, na Congo, au tina mutumbongo ya Kimi. Moi, il y a un peu sur le téléphone des athées. Donc, azoye aye pananga. Tant que baby c'est pananga. Au tina le mbongo. Aye eloko sala. Ta Kimi na mbongo. Comme abandine rolia mbongo. Bande konanga, ba Congolais, ba Gabonais, ba Maliens, ba Nigériens. Les Américains, oh, nous avons un problème spirituel. Le problème, nous avons un bien côté. Place au Vanzi, on a des problèmes aux années. Peut-être que nous avons un botte, nous avons un samay. Peut-être que nous avons un botte, nous avons un collant, c'était eux. Mais nous avons un qui se sont mélodie, mélodie karaté. Nous avons un malade, nous avons un tâche. Au Vandara, nous avons un AVC. Yozo kan sa peut-être les malades moko zuna ndaku to vanzi atende ba koma oloba ok za be esprit ba peso malade un peu musala mo bando salo kuka to chance boye bando yela yo e komilote alors nga docteur na bino docteur spirituel na bino ndebo pesa nga kombo nga zo biksa spirituellement nazo la nela pe physiquement do soko biki na molimo ndeto yo la nela nzoto nde nini ekoma makasi donc namoni dans la question non docteur spirituel so ina lina mécano nous kotu na docteur spirituel est-ce que les campé tali taille babi ya béton docteur spirituel ba côté kuna yo pe po yo so maramunyo so tu docteur spirituel babi ya béton moto mekorota ba botala no mosi nchwambe so qui fait docteur spirituel ko tele misa muta boy vraiment bongi siende sa makela mosi nzambe bon mama o bani so la bina tanga ba maladie nyos o nga traiter awa là l'opposo peut traiter l'opposo nga peut-être mutu ba boakela e malade on comprendre malade ane tika na ba tâche moko boye po bebi senzoto na lo ba vérité na lo ba te pona ne comment peut-être l'opposonné za obeba to le ngeza obeba tineli ombongo zimbongo li okangi téléphone nge pa nga ba jewana ezate ba sal jewana ezate oyo azana problème na yi net obili kama ba tayi wana mama yo yaka so za problème yaka. Si vous me posez une question, il faut me payer sa réponse. Yo me la question mais la raille. Docteur spirituel. Whisky. Zambe, ozo yo ka docteur spirituel. Wana ko botina na réveiller. Donc tant yo me poser une question, yo ne faut me payer sa réponse. Vous comprenez? Donc ngai nuance so eza malade. Et loko nuance so déranger yo. O musala mo ba bloquer. O problème moko za nango. Yo yaka yako expliquer un problème na pona boy aussi c'est mission ba notanga na traiter boy nga malade sorti pour le numéro docteur spirituel pour le numéro vraiment batu bazolo ba pe tout baza pour ça contact na yo o ba ko benga yo o koyamba bango o ba ko komelo za en ligne quoi docteur pesa numéro ça afficher numéro o eleka o salelaka po ba misusu romona ba pesi mbongo na bango numéro na yo bu et comme l'appareil soit mundele wana lobby pour moment sans avec un pollu à téléphone bon numéro na ngeza 090 92 77 47 090 39 27 747. Ok, numéro docteur spirituel oui. 090 39 27 747. Ok, docteur spirituel, comme moi quelques mots de la fin d'ailleurs vraiment. Comme la souka avant. Comme la souka, docteur, on peut se passer à Makam. On peut se marambo sur Makam. Ça va ndekona marambo mabe oyo. Ba soi-disant ba docteur na ba sali bango. Ba zo ya nsima. Oyebi question ezaki yo te bande ko belé ba senga sa ba émission na boy. Mais tara yo. Yo siko le roi yo moko za témoignage, nde la bina ya posa facilité au témoigner. Ndena bimi siko la bitena bimi sakaka baye pa na mingi baye ba bizena bande ko ba taka na niveau ba obe bisananga me ba ko réparer na binote po ayeke pa na ne bande opesi mutukisi akia tsango ba mai atindeli okuna obikite. Ok, il y a mélangé. Tant qu'on silikele a siliki, alingi suko mona ote. Tant qu'on tindele mon akimio. Maman so za na problème, papa so za na problème. Il y a na benga bina tabana. Mutunyo so za na problème. Net problème ba jouer, est-ce que dans le bien? Non. Dans le bien ote. Eza ba jouer mususu baza wana.
au cas où on a proposé une équipe moi monene ba somba mais comme la moment moi camion se bloqué et lali OK ça pas problème spirituel ça va jouer na biso combien de joueurs na biso ya Kinshasa ba BBC bango combien de joueurs na ba Lubumbashi ba Goma ba jouer combien ba BBC bango ba okende pa ba to bokoko ba okende ba sima ba makolo eza makolo wana te mwana pesa ba kombo ba jouer mususu eza te poso na ta ba obi joueur na biso moko joueur na biso moko bo ipare ke ba yibaka e botino biso on lelo abeta ka isunde ka bando abeta kala te botino wana kendaka wapi au moins teke ba komi makambo monde spirituel alors bande ko na neti ba jouer neti bino ba problème na bino ezaka mikie ba yiba peut-être ba chaussette oyo ye barate ba yiba peut-être boti ba katato Varese no ko lata mingi ba katango ndambu banda wana obeta su bien tata équipe moko proposer ko somba ote boya o mamo za mwana a jouer o ya yo za ndeko no mo a jouer ba mune simba boya o ndeko za na malade o ya tete mbonga na botaka te sali ba nebele wana kutu sili wana silipo ba traiter bino mingi na nzoto ba traiter nzoto bongo spiritualité ato en Afrique to ba bantu ba bazo bebisa ba jour et nuit oya tietembe aya otsanga ne preuve ngande kolo na bango ngamo kolo na bango siko bosengi na biba bosengi siko ne na lembi na bibimisi na ngaka na bibimisi. OK bandeko botu koyoka docteur na biso docteur spirituel to comme nous sommes vraiment na suka par rapport à docteur spirituel to bi kem balasima to kende to zo ba témoignage ba oyo abikisa o maramba ko bota donc to tambola biso musele za ka ko tambola donc ça peut être si la non mais musele sa makitoko donc to tambola va pour le luka ba vérité docteur spirituel et docteur spirituel nzambela docteur spirituel il faut comprendre pardon là c'est un peu rimé donc yo moko so na batu ko ngamoko nzambela docteur spirituel yo moko mais oui il faut bino si ko bani bino bata media bobombaka makambu yebisa bandeko nanga asabikisa mutu batanga pe komba mutu te ozo problème yo nzama ba député osoyela bango combien ba pire vieno wana ba député osoyela bango combien bon moyena lo basiko batanga komba batu comme administrateur na ozo problème voilà donc yo ndo expliquer batu ke docteur spirituel fin na bomba mingi na bi pa vérité na bomba mingi. Omoni Jésus peut tant wayaka bat bandimaka ete o tozozela Eli o tozozela nani ngamo siko ngamo ko mwana nzambe ngamo ngayo na yo mutu oza na problème nini so za po satana koma na mboko yoza eza problème teza makasi na yo o na obem son États-Unis makasi na yo mais o vivre au monde na boyi ce problème spirituel est kosila o baladi bona bele ou bela batreta wa bakamamikie ba traiter bino ba pesa bino ki sa solo de point aye pa na nga pesa ki sa mobimba mais aza po sa multiplier ki sa na lela mbongo ebele tango ko mebele yo asike ki sa so mele saloni et salo le côté alors na jupe décision boy na kotia marque na bakisi na nga nyonso oui pour bato ba yibaka pour so ko yibi kisi na nga na bi marque kisi na nga za kisi tel donc na pesa ba so batindele otalia ya docteur spirituel o comprendre mba moko donc na ju décision na ba kosi bino trop donc oyo aza na tembi aya oyo aza na problème oyo aza na problème nyonso ya kobota problème mo babwakeli oyo ya kindoki yo moko momona vi na nga nazalaka esusu boye te komi boye pwani eza makambo ya molili eza obanda vivre na motu moko ya mbongo asundoloka boye akenda ovanda na mobali no na ndako mobali ana mbongo ebele oyo pesa awasa bato bakado ya mituka libanda mais yo mo mwasi na ndako so akabeli mbongo ebele mosu $2000 mais mona mobali ana mbongo ebele yo mona normal eza normal te nani ya ndako na bwaki eloko oyebi te yake pas docteur spirituel makambo ya spiritualité to otala ngona spiritualité to obikisa ngona spiritualité so comme osenga makambo nzoto wana bino boyebi wa masolo en coulisses ngana bino nzoto esili. OK bandeko to comme nous sommes vraiment na suka to kolanda docteur spiritualité makambo ndenga lobby boya ebele boya ba ope basa posa ba pub numéro na ngeza affiché wana kane boyebi wana lekara wana boya vraiment pour ba pub na bino toza wana ba tacheza na pour na kopesa ba publicité na makambu yo ba flat hotel donc bozala na vraiment ebele docteur spirituel lobby encore rappeler numéro en plus de 143 William Chen code à Mboka 90 39 27 747 plus 243 90 39
27 747 747 dans le numéro d'auteur spirituel Azaye Moko. En plus téléphone ayamisara mututé. Donc ceux qui bengi yé moko d'auteur spirituel teni linara zambenara. Oh non ça la robe de sande lini. Kevin Kamayo comme maman d'auteur spiritualité vraiment. Eh zambenanga. Donc comme le somo na suka to tele manabi so d'auteur spirituel donc na mambo ba te belé belete. Donc bota la cara na yebi que devant derrière moi caméraman songi. Donc on retard comme on te pardon pour que sopayo. Donc salut, gros bisous, bye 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 bye.